Fille wana. Ndenga koma ndumba yo shijake ndumba oui. Est-ce que à cela on est sengo na lobaka chaque fois. Vraiment. Aza famille afanda na ndako wana. Aza mwana ndeko na kati kopesa bango faute te po banda ko moko. Mais makama mona kana ndako yanda batu misusa bima na ndako apesa mboto. Fa dia fufu na ina ti fa luka na ye moko. Mutu abongo kopesa faute wapi. Mobala lingaki ya mitiki pa mobala kanti mobala vérité. Abota mwana akima asala nini na mwana kufa na beta kope ne kitoko sana. Abi mwana mobali moko ya tata to jeune zo pese mambo. Okopende na kole ale kana poko. Tu ya beba azaza abi mwana yo. Bon. Alata la mini ngoyo. Tanga alata karo mula yo benga ye afa bota o chake pambu. Bino bozana ba je oye mukilo komi albita match ba pese tena siffler okobela yo. Mbele batkena katika kontra makamba batu. Ayana mukila bima supporter baninga na teraba beta kama jenda kwa kusepe ba futa makate. Conseil na pression na vie. Dikamnanga tena beta kara. Avo pesa mutana faute. Tala ba démarche utana ngona passe avo pesa faute. Vraiment. Kola mukila jijenga to pesa faute yani. Biyo manga na sala na daya ke bayo. Oza challenge pour nous les millions na banquité. C'est nzamba dingi yo ko umela atoza piake. Ko comme mpaka sa volonté mutu to ko ne be 10 moza disqualifié avant. So mono nuni nzamba yebiyo. Na mona batu bakola manka ndumba ya tembe mabala mobali moko le kamata vierge so yo kinga shema o pesa ka fika liquidité tika même so place so même na tuna bloc le kuta olobi a solo na so ba vérité maman mi bakanta so ka za boyende kekete yo kanti français na ngende ko pesa makama malonga jamais lelo so mkonza mboka bi okoma conseiller na ye ba conseil nini yo ko pesa mkonza mboka po peuple pe ba sepela na ye po yo za mkonza batoli ko moni ko gérer bato ça donc RNT au moins on te ba nyama ba sa élection na zamba te me baba ke chef na biso ye élection utaki wa na poto bana Afrika bana États-Unis na Océanie na Asie bisika nyonso bozwami na bosani te bana fadio bino bat bolela idio fa news TV na pesi bino mbote bisika bozali MC Pro cameraman nanga vedi misapia talo fitir marié Bati kao babi basi bota soumis souté MC Romi marié bientôt la mariée. Merci na bino nyonso bo sepela ko lande mission na bino kibo moto. Lelo bwana surprise amakasi boko sepela. To an invité o bino nyonso bo lukaki, o bino nyonso bo sengaki. Yambela bisoye, bengela bisoye. Sans plus tarder boko mona ye, invité na ngatoza na ye na plateau, comme on a Pasteur John. Autrement dit kolo batoli a pété vedi bozo ba papier bozo ba kae bo pesa biso matoi pe misu boyo kape bokoma batoli na sepeli makasi. Merci mingi pona ba remarque na bino, merci mingi pona ba commentaire na bino vedi to bongisa mwana yo ka tolinda kenda liboso. Merci na bino mingi. Bonjour Pasteur John. Bonjour ma sœur. Boni confinement et l'équipe bien. Confinement ngo ndenge toujours lobelaka tokimela ngo wapi eza makambo yaki ekuti biso sokokuta ngande eloko kotunela nga ona ko sepela makasi santé ya kobatela mananga na famille nanga eza ndenge nini confinement esimbe simba te eza makambo ekuti biso tokimela wapi oyo kokima awa ke poto confinement pesa kuna makambo nyonso eza kaka mokili mobimba tokomi ba masque na zolo ndire solo moko ebime zo bangisa bato soko meko tonga na maseki danger ete so comprendre. Non, comprendre. Si biso privilège à relata masque mais mingi bazo songo na masque bazo mona lokola ke malade yango ko boma batu misusu me biso te. Vraiment. Soko tali masque to tiena ba nini misusu ko mota na loboko ndire gourmet. Misusu ko mota na ba tiena se mandefu lokwa neti mandefu. Azo tambola zolo bana batu me masque zana longi me zana zolo te. Vraiment. Et kitinde awe kangi lokwa na seboyi. Mais soko pesi remarque oh te na lati masque culture wana donc moni mutoza un peu têtu, mutani ka conséquence était à par rapport à conseil. Ba de confiner talingate. Ba pesi biso accès à ko bima pona mutuna muto c'est lugali pa nepo modèle ba kofra ki ba kanisa ki malade ko solution pour tous qui même malade des continuer. Qui c'est mon anité batali ba tunde ba fin na banda ko tanga biso catch. Na ko vanda na ndako na pays na bandimi biso ba population difficulté ko ti passe makasi. Ba komino bobima bo tambola me bo zaleke ekenge. Or modèle ba pesi biso privilège ko bima poto tambola nde komeli biso ngambo et zongi zuzu plus pire ko le kandenge salaki. Vraiment. Et salaki atat bo mati taxi deux personnes na sima moko liboso na chauffeur. Combien ça de transport ba bis
ezalaki à 2 personnes kuna coin malgré tout ezalaki na mapri moko élevé mais ezalaki na sécurité kotia bato kimia ke malade eya te ntango badeconfinement na biso tokomosonga nde tozalaki kala 4-4 en plus 4-4 yango mpe ya kake en plus masque tozotia te mutu na kwane or malade yango ezotransmettre na masolo kaka bena kosukosu ndenge na biso bavérité tosalela modèle balobi tala to ya malade ya corona ezokontinue komata se komata soko tie teti nayebi te amoki ekuta na grâce nzambe asali ekuta o te soko osali erreur okokuta nango okangi famille ndoki baleo avant nzoka nde oyebi kotosa te nzambe abatelaka biso me makambo toso baprévenir biso tozalaka na ekengi afa totika nzambe asala comme si ozalaka na nzambe akotelo na balere nyonso nayebi te soko ozokomprendre chema nde berere wana mama nazopesa conseil na bamisusu lokwa ngai na priere nazalaka na nzambe na nga korona oyo ekuta na nga te kotantaka nzambe na babétise baerreur bongo te ntangola na masque etya na zolo misu bana bamasque me baningi kolata te ape tozo mosala bamepasi mpo tosala émission tie masque te nga soki natie peut-être kotufe nga nde tobeta masolo tosolola nga na bima risque ya makambo tu kolo ndako soki azolamba mpo na bana na ye andimaka sika moto na misapi mpo fufa bana ebela ete soso comprendre tondima nazika na moto basachet pela mpo nazangi pétrole mais mbimbi ebela mpo mutu mutu azaki kimia yango mwe na ndimaka risque mpo nazotia bino tela pete oyo kotikala yoka tosasalela makambo ekeni cher internaute bolata masque boti kotia yango lokwa gourmet ekoma mpe mandefu na sambanga te parce que john amoni ye baningano mosusu babanda kotia banimero ya mpesa na batélévision topesa seke yo mpena amoni okoka potika même pas compte bancaire même pas numéro M-Pesa potalaka confinement nde ezalaki omoni mama kobonga en dehors ya musala nzambe eza na baka ebeli na baka mosusu kobonga eza na privilège oyo esalemaka na kozala mosali ya nzambe na basali ya nzambe babengama asala me akendo teya na bao babengama nzambe apona bango eza nsoloka kosala te kolia na yo fo mondimi moko ayoka mawa akabela yo bazali nete soso comprendre sikoyo tolia pete eza sensi moko mpe kana bamarke wana me nga oyo abenga nga ayebi nzela ponelango na koleki atie simba nazalaka na systeme ya basali ya nzambe akala kolo mokili apona ebela basali ya nzambe bazalaka kotambola na epakende okutana fufu atonde eza direction divine nzambe azomema ye koma nyama lokola corbeau atinda alesa mosali na ye eli omboka mabayaki muto mosali nzambe monene ye siko ntango eli balesaka ye na corbeau estce bapatron bazalaka te bazala pourquoi nzambe apermetaki mosali muto mbongo moko te aede ye matindi corbeau alesa ye ce qui fait soko za mosali ya nzambe osala bamiracle bamoni mozopambola te baloba nini nzambe ayoka yo merci nde omoni keba kobrile betape na makambo ya nzambe te salela nzambe ata miracle ye matindi obonga nanu te dossier kowelelaka na makambo ya nzambe te lokola omoni bapesi yo valeur na manipule bandimi mpo bapesanga mbongo nalobaka nzambe apamboli faux schéma oyo na biso je makambo ya nzambe naza kola ambassadeur ya États-Unis ata ye Congo asali 20 ans ayebi lingala bakofuta na RDC jamais kote batinda na États-Unis bakofuta ye soki makambo nazosala ezala bientôt te opesa te nzambe te yango moni na boya bandimi na corrompe bango na matelo lokola nazotia bango catch bapesa nga nsima nakende obeta toloke nzambe apamboli nga nzongo nde nentolo nabimi lokola mandia mutamanto soki ndimi moko amoninga nabimisi mutu pasero atiaka biso mal à l'aise awa ye kotia biso baverisa makasi mpo tobanga topesa ye na boyi yango mona baka vrai mosali ya nzambe za na role ya lipapa bimisaka baprojet lipapa azaka na mutu na pasi na mutu mutakala wese wapi lipapa ami fidèle so oza na quartier lipapa mais lipapa mutu apesaka baide mbongo ebili ntango kobetaka kopo ozwi mbongo mwalinga lipapa eza te okende osundeli oka mabato ke mpo na sapatu mpe esabi kopi to tie na makolo or sapatu mpe alingi oyo na profit awa oza na mbongo totambola mpo oza na kopi na ngai na baketi na basandale ntango kokoma piaka sapatu akolinga su yo te yo somona mutu aza pire afai na sapatu na lopango tiaka esuka na sapatu jamais ozongela la gomme kende ozongisanga place ozoranga lokola okweinga na marché mpe esili kende oluka na masa na place boyaka na elere nyonso zala na ye kosala nzambe etikala lipapa kolandaka bandimiti na ndako tolanda bango na misala bakokorompe mateya na luka kopesa mbongo kochange message vraiment soko moi lipapa alandi lokolo na feti seke lokolo eza na pota mwata sandali eza te somoni passer alandi mondimiti na ndako seke makambo eza seri fo priere ko matili basheni na ndako
mais vraiment ça l'entend parce qu'on apporte église oya ye mondimi na yo oya koya te akomi mondimi na yo musu au moins ça na bango na téléphone obengo yaki église pona nini mais na kocha qualité école moko na yeba Lumumba na 18e mairie ya publicité te tanga wana bande bimisa bana classe basilisa est-ce que bazonga na école ba ne pesa compte nandike na bonga pona école bozo remboursement jamais toté ya makasho ko passer la tenga maté azote après fortifier na linganzana mais robongo la mutema vérité yanga ya kamoko passer a pengo na kindumba azala nani azala ne talinga te na sambela pona passer te na kama ka passer a pengo ngape na bebi na okende église te il m'a trahi yo passer a yelanga je mikumba na ye aza mutrokolanga mais mondima yo ki soni te pasta yo ba biblio mutakala mondima yo ki soni aboyi bat ba finga ye na ba quartier na banzela e pasta na bino akimi na église wape mondima sali mabe wana mondimi moko même tabo ali ya maticha lekio na mayele soko yo kinga na ndenge ni nazo pesa conseil moninga na ya mukili nyonso na kutana nango sentiment sengo nanga isa bar poto yanga moko bon nyonso na kutana nango na yoka kaneti pasteur comment ni yoko sala ya mabe osali ngana kendo pengwa pona yo est-ce que mukola suko na porte alo la passer ko sana bandimi na maboko ko ba na classe akupisa ba anshi moni ba oyo ba loreya ko tsela mabango zo ba oyo zabo on est non mais mutu na mutazana ndenge ko samba na nzambe selo plan na ye conseil na pesi yo soko yo mukili koma mayede vraiment église était ya biso verset bible tende kana na mutu pas changer verset bible va pesa rapona ko pesa biso motivation ko za mayele toto sa batu ba yakala na exemple nyos Bible non mona wango teza munene lokwa sanduku na kati ezaka na deux problèmes sérieux. Sala malamu tika mabe tu efimba exemple pepe sa biso courage. Bon. Ça comprendre nga. Ko sala kana inquiétude te église ali boso to ke no fana te motema soki changer te. Okoyemba banzembo nzambe ko bangisa bata quartier. Ko sala prière fait na butu bandi ba prière ba bino mutu malama prière mingi na butu ye. Mais soki motema ezaka na nzambe te passe ya pamba yo. Ngato fana kita liboso. Gayote. Attends, tout le gars marché, il se pèse il fait 4 marché yote. Vraie église na porte à l'eau là. Non roleka te. Tu vas m'intimider. Quand on a prière en français et en anglais, des avantages que les gars qui Congo, le kuta yo. Nyonso prière. Tout prière à prière. Nyonso prière. Pasteur John. Yani loko moko bana kini ba lembi biso population ya Kinshasa to lembi. Affaire kuluna. Yana batu musu bazolo baboye. Bakuluna baba ndoki akala babanda ko kanga na église obano baba ndoki ya mo batangisa makila misu balobi o eza pona manka musala ya mo basala abongo siko yo tolini no kopesa eza bandoki te na kopesa conseil bana ata bakola na français na éducation so ba moni fufuleur baleke comme ma voanga bakoma na désordre de kosenga baninga lipa mazotala nano kotala ngana ndaku sinote na kozafi film mwana to azaka na éducation so kamoni pana bango fufu eza Pimela mwana minerva la chair mais bombardaka e fufu okotinda e 10 fois okende 11 fois na bonus nazo pesa ba schéma période tozana ngo awa pasi nyonso ekomi apo pesa pasi faute talaka source ya base ya likambo uteli wapi mama mutu moko talingaka pasi ekomela ye difficulté musu na zana ngo so na betelo ko cholanga bakao ebimisi ba branche mabe za bango te na mona mutu atanga mayele tout mais comme escroc à partir de français na comme ça ngo escroc pour aller parler ça bana okangile wapi musala tangela kenda ba société akende ba compagnie ezate atika français ne be ba zomna mandinga osala akanga cravate fait bien ma cravate atia abibi ce qu'on a quartier abibi commissionnaire manœuvre osakana fento le pas mikanda talaka yobita ba français minende zo kotsa ba manka na pays vraiment nandeni na lobika na loba banda français bima depuis 1960 dit le ba gros mot na ba gros mot makame ninga na wa bokoyeba ngana kolanda français na gros mot o disqualifier nga avant sakana na yeba kopia mbongo na ndaku te lokana za mwana ndaku fufu so boche mke na ko déclarer ke bayo vous êtes bana yandro na te so comprendre on comprend le bawana na pesa ka bakuluna na jija bakuluna te na so biso vérité na pia ka bango faute na acte basali balingi ba gagner na facilité na mutoke baninga ba to za na pas na passe siko avant pesa bango pe faute tant que baza ba jeune ba mona place basala kate ba na posa basala makambo ka baninga nyonso ba rupa ko tanga tanto folote na tenda kuna bango manka fufuna na liaka na mikakata akola ya bibamba muke ba congé pas tata moi si on te dit faut takizo bazo ba bamba watika kote osipika kuna ay ko mona ke mukolo ka na facilité que non na mutu sikoyo tanga moni makambo ko bongeza passe amoni facilité que to tshama boko na poche na baninga poto zali pa ya kolia tala tous les kuluna na butu bazaka misprime mabe tala bango na moyi basaka makambo batinyo so bakindaka misala bafuta bango les 30 vraiment
Nate ça comprendre. Ça comprendre nga chez moi. Cher internaute. Oui wana. Ndenga komandumba yo chichake ndumba. Oui. Est-ce que à ça on est sengo na ba chaque fois. Vraiment. Aza famille afanda na ndako wana. Aza mwana ndeko na kati kopesa bango faute te po banda kumoko. Mais makama mona na ndako. Yanda batu misusa bima na ndako apesa mboto. Fa dia fufu na ina ti fa luka na ye moko. Mutu abongo kopesa faute wapi. Mobala lingaki ya mitiki pa mobala kanti mobala vérité. Abota mwana akima asala nini? Siko kopi pe za tolo kwa na famille ba mona ko la bota silangala. Ba pimela tous les copes. Na mwana kufa, na beta cop ne kitoko sana. Abi man mobali moko ya tata to jeune zo pese mambo. Ko kopende na ko le ale kana poko. Tu ya beba, azaza jan, abi mana yo. Bon. Alata la mini ngo yo. Tanga la tanga ngula yo benga ye. Afa bota, o cheke pambu. Bino bozana ba je, oye mukilo comme ya bita match ba pese tena siffler, ko bela yo. Embele batkena katika control makamba batu. Ayana mukila bima supporter baninga na terba beta kama jenda kwa kusiple pas futa makate. Conseil na pression na vie. Dikamnanga tena beta kara. Avo pesa mutana faute. Tala ba démarche autant ngona passe avo pesa faute. Vraiment. Comme mukila juge ngato pesa nga faute yani. Biyo manga na sala na daya ke bayo. Oza challenge pour nous 1 million na banque ité. C'est nzamba lingi yo ko umela atoza piake. Ko comme mpaka za volontaire mutu to ko kene be 10 moza disqualifié avant. So mono nuni nzamba yebiyo. Na mona batu bakola manka ndumba ya tembe mabala mobali moko le kamata vierge. Bon. So yo kinga schéma. Ko pesa ka calculité. Tika même biso place zo même. La tuna bloc lokuta. Olobi a solo. Na zo ba vérité maman. Mi ba kanta so ka za boyende kekete. Yo kanti français na ngendo ko pesa makama malonga. Jamais. Mama kala batanga kite ba utaka mboka. Bon. Mabala na bango ba papa biso ba bali saka bango lokola match. Oya kutana ba siffler kwa mita. Libale ba e bandi. Mama kuta tanga te biko komata kombo na ye te. Mais nandenga zo engagement ya famille mobile. Ndenga shira ka batuna ndeko azana makambu moko ndire mutatanga mingi. Lelo biso to tanga meto zo ko bomba basi na ndeko mabale zo kufa avant. Foyeba mena ba mbongo na poche. Tela mobile côté musala kata misala. Mais pour le gérer machine bana zo koka te. So mama bolola tanga ta utimboka gérer bande ko mobile ndenge nini. Mais bu ko makombo na été. Foyeba. Sagesse et l'intelligence. Ma belle biso génération to choli batutu banuna pour babongate. To pesi confiance na biso ngamuki sa to tune uta wapi. Keba. C'est no liete bazo servir yo biloko. Atoza na kana ningi saka mutu ko mutamatanga po ba ko mababa sabuli musu. Mais so bimisi na muna ba to kotisa ki wapi yo biloba loba. Pasta, merci beaucoup mais nana pose question moko. Lelo so mkonza mboka bi okoma conseiller na ye. Ba conseil nini yo ko pesa mkonza mboka po peuple pe ba sepela na ye. Po yo za mkonza batoli ko moni ko gérer bato ça donc RNT. Au moins on ba nyama ba sa élection na zamba te me baba ke chef na biso ye élection utaki wapi fo yeba. Ce ba nyama tanga te ba biko ya mukile za pété. Car qui ndoto barate to yebi ko pesa mutu faute ça to comprendre faute makambio se bimele uti wapi. Conseil na bisayo. Au moins mukile et ya pété. To kitsa kaka chemin ko komsese ngwa mutu ko bonga za au moins ko bonga feza l'effort ya yonanga. Ngamoko na luki na zui mais kimia ko za la l'aise feza na batutu. Na to so comprendre. Non comment. Maman. Obselo ko moko shinde konanga. E bela batu ba vie bebeli bango to choli eza bango te. Mama kuta na faux pour. Batu mingi kuta na famille ba fungolele motema te. Vraiment. Ofinga kezo ba yaya quartier koma bolole mama yete. Soko tali courage aza nango conseiller ba mauvais batu. Na bana makama mike. Mingi ba komi pote ça te ba lekio na courage. Maman, support na viso ke zangi mawatro. Anja ko kita ta pesa yo na relation. Relation ta kana nzambe siko soko kuta na bato motema ba fungoli motema te danger. Ndo moni berere. Ndenya komi boy mama ezanga nganite. Soko sekisa pa tu pe tengama. Auta na magasin sika, mutala tenda kenda makolo minga tenga misa avant. Biseka seka. Ete so comprendre. Ke bayo. Nga sapatu na sene ngo 4 mois pour mettre transport le nyoso ma tenga ma. Ngana somba sapatu makolele ke bonja. Sapatu ngo makala talo kwa muscarpe. Et changement na local. Yo saka na vie, makambo zanga kisa soko pikoma. Mutu muso mone tongo tipo kwa liete masaka na masolo ko seka. Quand tu te bangas content, combien de batu basenga faire du monde afin bongo la motem. C'est to kufa to kufa ka ko ya mokate leka. Bon. Sanya saka faire du monde chez di yo yebo to ça faire du monde c'est là ngoyo. Et yate. Ko ya mutu. Ya pete meza kaka. Conseil na pesa yo. Batu bakansa ba nyama mi c'est to ko bazaka na mili balia ka ofeli. Musa te tout ça tellement na bazoko mi sisi na ya musa c'était pourquoi? Attends, pourquoi je suis ici au Royeba? Tu dois connaître un d'accord, bana baleke bele fufele mama kanokite. Okomona. Ko baleka foxa bandindi.
so banzinzi baleke bele po biloko etondaki na fuli wana bamisengete bakuti marché yana bandako mosusu misato bafana babi toolekisa lera pamba ndako baliaka te so toliba to tokokufa musengete akendeka mpe bango misengete bakimi efeza kiso pompaki yo pompaki kisa misengete yo bakimela bapiakere baliaka te tokokufa dimaktomado toke pa kuku bachangea mire bino moko ntongo tipoka fulu propre pasta tala soki lelo balibere Pasteur Mukuna yo selon omona yango eza justice esalami ou bien injustice bongo bato baleke na biyuma balibanda kutu bakanga bango te ayende kotiakaka kokanga manene kobima ne kotiaka na nini ezaka mama mosema yo kanti bajustice bakataka makambo akoti mutu kashe bango nde baleke boboto juge akoti mutu kashe tato makambo na ndako eza kilo koleka mutu akangi bapesi ye nde chance akolata bilamba na mosala asala kaka talikama tanto yakatikama moninga mena makambo wana tato nde aza plus pire koleka yango soko comprendre le chemin mokili faut faire attention koyela kojuge te biso ti bata biyoma auta lola kwa te mamaka banda kosambela biso ti bata bagafu ngana ena pesa likama moninga foti yanga na bomba lokola kifunda na ndako oyebi mokili te konuna eza pete me nzela kolekela foyeba kaya moninga ayoka yango mawa mama napesa conseil vie ezaka badefoi moto asengaka te nde nakoseka moto akwei te nde nakoseka moto atambolaka na lipapa te obe moto akema mama vie eza bagage natambola bamakolo moko soki baexplike ekosala le retour apoto 6 fois mais motere motema ebeta te yeso mona moto ayina nzoto na ye moko ngai nakende otala opesanga tia miliki nakoreklame na banon mbongo na miliki pesaka nga natia na poche tala pesanga ya okauka mama tomona makambo ya mokili nga basi batikanga na arabisi bamatinga taxi me nake moke na teli nakosi na tiki telefone ozongisaka ndako afa na leni 16h30 moi mpe esili nakokendako maleme nakosika ntiki telefone tokakita mpe pa yo ngosaka na 1000 fa nanga 1000 fe ofute banyonga makoko ya mapa foke bakendisi corta mama naza omoni nga nakokimaka kisasa te conjoncture ezokomela nga naza courage me ya période na nga te nga ezaka mfutema te soki ya mfutema kanganga nde nakufa kala ntina aza eza mfutema te matia mosusu boyaka nango botala kola tele mpona tili papa molai nde naza piake ya nde période ekomelinga difficulté me na kati nanga nasala baprojet ya sika soki esimbi nakolata veste nete nalati boye botyelo bato batriko elemba ye pende aso ayibi olata te lokola villageois naso basikiache sepesa bino mena koti ya ndako nanga manka vraiment oyebi komele bato baleka na mapapa otyelo me esiki ota charge aza nango na ndako eleki yayo nanga suka yoko ti kosomba mutuka nde eza kozala patron kombe bana kare me so omoni mpo futa ndako matata me na place yo je vais te pangaka mais mona mutu mosusu makolo ozotyameke na 4 ndako na balocataire ke bana vie tala na bana baverité kolia soso mokolo moko na mpe oza na santé koleka moto aleki kakala vie eza compliqué talaka moninga na coin oyelaka champion kobeta tolo te soki otima 5 000 10 000 francs woni mokili babetaka tolo bakweya basomba bandako babeta tolo bateka ndambo ndambo babima na coin bato kutu batekelaka ndambo alopaka bakoma kokengela bango ndire bango nde bakuta bango nzoka bango nde batekela bango okoyeba yosaka na vie. Merci Pasteur John. Je profite de saluer Junive Kamalar, petite sœur propre, Yolande Mingele, la faculté de la SAP na Pesibino Mbote. Pe vienanga weya mo bakuna na Jubek, molonga ni ama ele kanakana na Pesibino Mbote. Na bosa intervient nanga Guichari, umela vie talara na sepe na kolo tindelenga. Pasta. Lelo bino borom lokwa ba renard, bino ba pasteur. Borom kota mamba politique. So bomoni ba tie mutasika, bino borom buka mutakala, borom kumisa ya sika. Wana nyonso tuko wela nini? Koela te. Mbongo kaka. Alobi ya nani atikala seko même bende ou théorie ata place bato bazate ko gâter. Soko zaki na place, ba billet to ba changer mutu où est le mal. Non, makamzu fa batala. Génération to sena ngaba ba jeune ba ko sala ka mu colonie. Bo pika ma expérience ngo tiwa. Place où bato bazo réclamer ce qui fait ça ne va pas. Na beso conseil. Kolata sapato bo bank sabato te za bien, il faut qu'on connaisse pose ma capacité. Il va na démarche. Donne à l'air moko danger comme trop. Maman, na beso conseil. Au moni batutu, on vit na RDC. Ya nzambe na lingi biso. On a le bapozo loba. Maman tant to côté non nga, tout le monde a moins 100 francs. Au gros qui la pierre vous avez mutu simbi téléphone, atikelo 1000 francs na tim. Ba misusu baza poza ka 500 francs. Ti sasa mboka kola bota mane comme le kaza na pays étranger parce que munoko moko so yoka te. Baza na kisasu. Mutabini to ta kisasa tali kona sima suki. Anisi mutoko matanga beti maboka mika masekina. Ko seka moko ya ba chagrin. Donc à ce que banda mututi makolo yoka miyoki mawa. Na michopo ko tubabite okufa lelo tata to lete to bomba ona nanu. Et comme là yo sakana.
nayebisa yo nga namona moto afanda ntongo ti sese beyindi ake na pompe angu meme lokola azotongola lokola koi ntango asisi mobepe olatika ta baye nano ape asukisi okaa nse boyelele oyeba beti champ wana miso mpe na libumu érosion wana okoka ta bima na nzela masuba natika naluka bato misusu saka na yo me tozawa yosaka na mboko konuna ya kisasa okopikwama yosaka na konuna konuna eza pete te nayebisa yo eza makambo moko mpenza basi retourne nayebi moko tema mpeno bino mokili elingi nga te. Cher internaute, comprenez, na mpanda Pasteur John donc na encore supporter te mara biso ba vérité ndenge ezomoni boteya bato na loyenge vraiment bambela bato ba photo boyeba te tika kolo mokila sa musana bato atinda boyaka na biloba loba te yakokoselaka bato makambo bo ndenge ezala na loko ozobonga te eza mfutema rien akutani na ba faux poule soko oza na faux poule na bato na vie bakofungola motema te namona moto aumia na kisasa asala ba 15 à 20 ans mais soko telo ndira zokema mazana bandeko bakenda bisika ebele bakosa mpe babengisa ye namona mpe ndeko akenda ye moko na makasi na ye babenga toute la famille bakenda mpo nini susi one na susi baboya kobenga eutaka wapi tout est vanité donc ti bato tu bakenda mpo te bazwa vi kuna kokota ngo na moto eza focalize te soki etangama tike esalema namona bato bakenda mboka batsolome bazonga koto baprêtre fi eza motu kolinga omona mbongo to banda calcule okokweya banda calcule ava mbongo ya mpo soki okuti okende avant chemin ya vie epuis nzela kobonga longola soni kota na challenge tala muta ko ena mate ya mususu tokokende église te na quartier conseiller bimi te yo moko ko tali kitata mukomo la mungina tonga tana kidiko tata kitata ma maele bandi oh ngombe na lobana tama teka kitata la bwa mituni oyo nga yo sika bande bete baka namona muta otaki kitata tonga sabongisa mandefu te abandi ko mitala ko motuna est-ce que ça kapenda yo nde osanga yo nde mutunzo ngane mutu mususu yo nde yo na yebo za yo ozo mitina o ezani namona bato tala na biso frère faut comme na niveau 0 posonga na idée ko bonga na vie za challenge ko bongisa ko ma patron te c'est pelisa couloir na yo kuta na mukyo bongisa na vie na yo ata ba choli oko répondre invitation mu pindongo ya na correct oko koma mpaka sa oche ba budget na banque oko kama po nuno tiki bana presse mako ya bana pe makambe fungwami eloko boma biso to kotsa vie na concentration ko lula baninga me bosa pose moko te me bolati faresi moi moko l'équipe to kanga photo match biso sur la faresi moko mais na terrain yebela pose batindela yo oya défenseur toi attaquant ko ba rôle na yo. Merci beaucoup, Pasteur John. Chers internautes, malgré vos séquences, mais vos appels batoli, vos coma, pe boyebela, babi vinde toli. Na pesi mbote na vient nga Edi Kalombo na Ladi Munganga bisika bozali ba bisu na bino ebele. Pasteur John to komi da presque ko chiter émission na biso sokoza na mot de la fin par rapport à émission pe sokoza na bato yoko pesa mbote. Te ba mbote za na bato so balandaka wa to la pete place. Ngama te za ka kino kemba moko te pesa muninga faute na pesa biso tu bacha. Yo nani pesa muninga no jouer na kata téléphone. Mudaota bino libande des entraîneurs. Yo le baka ke mata muke to kita muke bo jijaka te na basambela ka te biso tu bikela mwanzamba boke bana ba message na bino bokabola bandimi comme si nzamba saka bango na parti pris lokola prière te basa ya sata na mona ka te basa ya sata mais sata ko komuma bango te basa na ngambo na ye vraiment muto azana ngambo sata fa bo membang comment ko bo mete mutay na kuti meti des type pour te dévier mais ça na ton dépend comment ndako mena yeba exact pour jamais na nan est-ce que sata ko bomba mutabongo c'est que nzamba ya biso nyonso botika parti pris faut enseignement wana terre mutu na modération oya na kwata te na te so comprendre non comprendre na biso que non na lela bino tout fort bambote na bino belo o chaîne na biso Idiofa News TV bo s'abonner massivement taka bolandi to la pète yango base na bibo s'abonner bo so ba to la pète ba face tout on a zele bezaka ke schéma calcul de base est retourné comment nyama lokola soso soka boti takimaka moto mais soka boti yaka andimaka kufa pona bana est-ce que tant bana soso bakola ba rambusaka mama bomengo ko isaka biso yango jamais soso ngotanga bokola ka bana okela bango makende ke gisa prier na gisa ba soso ke yoka makubu ka bana obomba bana soso azanga kumbako inde toke na bana wa mais soso sandima kufa pona bana soka boti yoki mama we uti wa comment nzambe bato ba priaka te ayi na bango soso na yoki mama bongo nzamba ina ba mutu soso comprendre calcul oyeba bokenda mabe okimisa bate église na matin na bino kwata epa na ngabo ya faute ezalaka te oyo aza toke naza lokola poète trikwata babwaki na cité soko sokola ke na tombola bakopesa ta 100 francs ya biscuit wenza kwate boya ta sapate tengama omona boya eza wenza poète merci vraiment
bambote bino ebele Chéri Blandine gros bisous donc William Bass Faustin Gobeya umila le conseil honoré le Congo Virginie papa na Sharon Malili Lassa bambote ebele et puis Mikolo bo s'abonner na chaîne na biso Idiofa News TV nazo beta CTA wape mai moko bimi Mikolo Kangian Water mai moko ya 6 au Japon ils en a 2 sorties machine moko filtrage confirmé ils en a 9 sorties soko meli mai wana leki ataki sa komela oya koboya tikala wana maladi lokola nga tomela et puis mutazoza na livraison ngo za Madame Kadi na Londres soko betika plus 44 na 44 on a sur na soko loba soko beti 44 74 40 44 07 60 kwa mobimba à part ça vous appelez na tantine na biso moko boye Sarah Amani depuis Canada yeba mesha masekité soko obetika na Facebook Sarah Amani okoto mona okuna koloba na ebité asala ba periki moko jeté na maboko depuis Canada livraison rapide soko c'est beleti na DHL yepe so betika na WhatsApp 40 36 06 37 65 kwa mobimba vraiment par ça tantine nga yo moko kombo Benite Kwezo Benite bambote belé cameraman na biso nani merci MC bambote belé na cordon na biso nani susu cordon na biso Didier Kimwanga bambote belé na bibo s'abonner massivement na Idiofa chaîne na biso bo s'abonner massivement tant to lo batolela bino tout fort nzamba pambola vraiment tolela bino tout fort merci beaucoup to komi na souk émission na biso je tiens aussi à saluer mon oncle chéri oncle Manzanza autrement dit Liso na Nzambe Aigle. Merci à toi ma grande sœur kuna na état-major général Clarisse Mabuntu na pesi mbote bien nga Igo Belge bambote belé bisiko zali na lingi bino mingi bo umela merci beaucoup ciao.